biso basango ya kitoko. Na Vision News, na Vision News. Toko yeba makambo ya badongolo miso na bato malamu nani etele meli banani. Na Vision News, bakolobela ba biografi ya bastar nyonso ya mboka Congo. Notre conseiliste Toko Longa Beze Ajida oyo bapesi biso e fongoli Vision News de tina génération future. Vision News, News. Vision News, abonnez-vous. Kolala Kaseni, yeah. Par le vu kolele Kaseni. Kolele Kaseni. www.visionnews.tv Balobi, hein? .com Nasuka. Fouezalaka. VisionNewsTV.com. Abonnez-vous, c'est Didier Lacoste qui parle, l'archi-chanteur. Balobi, Edgar Mokonzare Bina Bampagne Nyonso. Bela Nandi, ma chaîne Nandi. Balobi, Mikolo, défaité. Mokonzi, Kanga Bangona image. Bonjour, bonjour, Mbote Mingi, Naba Enyon, Sobazola en émission Nabiso Mokona Lelo, Tosolamboka émission Nabiso Totia Kandembo Nase, Tobeta Kadada, Tosola Kanabino, Bae Botala Kabiso Netando Yaike Lelo, Toyambi Bongo, Ndeko Artiviste, Nakombo Ya Adonis Mwamba, Toko Beta Mwali Solo Yamboka Nabiso, Toko Tia Ndembo Nase, Toko Solo La Dada, Ba Verite, Toye Bana Munoko Ya Adonis, Balobi Motuna Ezaya Bino, Obotinde Lenga Na WhatsApp, Naba Oyo peba komelenga na Facebook babibi yano eza bongo ya ndeko Adonis Mambo. Sans plus tarder na pesi invité na ngambote to développer mbote ndeko Adonis mbote madame Karine na mona okala depuis makala makambo honorable Mike Mukebai lelo lisusu ye na Vision News TV poto sola po na mboka na biso. Ouais to mona na kala mingi madame Karine menza mba pesi biso bo mo lelo to kota na lisusu. Voilà, nzamba pesi biso bon moyile lo to kutana lisusu na kati ya Vision News TV. Ndeko Adonis Mwamba okoki ko sosolisa baeba zo talone ta de ke baeba ozali nani. Ngai naza activiste pro démocratie ya mouvement citoyen vigilance citoyenne en sigle VICI. Naza chargé un coordonnateur des actions ya mouvement. Ouais. Voilà, ndeko activiste na biso Adonis Mwamba bino ba activiste ba nungu nungu etamboli bo sepeli makasi bo meli ba champagne pona arrestation ya mwana mboka Vital Kamerhe. Est-ce que zaya solo to ya lokuta? Te ezaya solo parce que ngai na za mutu aliboso oyo na sala action ya 15 millions. Ozo oyo ibi tokendaka na yo na IGF. Tango tokutana pona makambo ya ki moibi ya ndeko na biso Vital Kamerhe na misa ngona poasa. Mais les longs temps basungi justice amboke komosa la musala nango bakangie eza esengo mingi komona kete no bakangie pona bukimoyi binaye donc bino bo sepel ndenge bakangie pona kimoyi binaye. Est-ce que bino bomona ikota ibaki to a détourna ki pona so ba a détourné o a ibaki peut-être alongo la kinde mopanzi ezalaki a meme ango na mopanzi mosusu bamususu ba bino eza mbongo a saute mouton bamususu ba bi eza mbongo ya 100 jours. Est-ce que bino bozana ba preuve? Bon balubaka ke muto oye mbanzembo oya ibite tango tozali ko lubakete ndeko mais sot muto e salami. Ah sot muto e salama azam muto liboso aleka na emission moko na Top Congo alubakete non apesa na date précise alubikete jour wana soki ba inaugurer so de muto ya ki sukate ba benga ye monsieur Vital Kamerhe oza wapi tozana emission wana oyo asala na Top Congo. Est-ce que jour ekoka wana ba benga ye? Est-ce que ce de mouton va inaugurer un mot basala en côté? Ça veut dire que non, c'est il n'est pas un homme de parole. Aïbi makambo a sali na mbongo ya vaso de mouton. Aïbi bambongo ebele ya mboka na biso. Donc d'après yo lobi était aïbi bambongo ebele ya mboka na biso, ce de mouton et salama kité et salami mesila kité selon maloba na yo. OK to beta moi li solo muke ya honorable Godin Poi. Nous avons ko tambola ke ba député provincial et baza bongo na bosenga ya ba mituka ba sengi ete gouvernement sombela bango mituka mais ba musu ba bino ba somba na ba mbongo ba futa ka bango mais ba musu ba lobi te gouvernement zoa charge wana ya ko sombela bango ba mituka mais ko bando kata ka bango mbongo ndamu ndamu selon ndenge ba to ba kotindela nga ba message ba lobi bongo mais na ebite bino atake ba activiste bino bomoni yango lo lenge nini ba somba la ba mbongo ba poche na bango to pe ba zo mbongo na leta madame
basomba na mbongo o eza kouta na poche na bango. Mbongo ya l'état eza ya kosala na ngo misala ebele. Ce qui va lobi kete no ba l'état pe kosombe la bango apres okata bango na basalaire na bango ndambu ndambu. Bon, ce qui va kondima bongo, oui, il faut par propre conviction. Hein, bandimi ke par propre conviction ba zokata mbongo ndambu ndambu, mais c'est quasi impossible. Basomba mituka na mbongo ezo ta na ba poche na bango. Mbongo ya l'état toza na makambo ebele mama, toza na makambo ebele. Banzela eza ya kobeba. Njatiningo bila yeli biso nani nzembo na yesu logan wazo yembe la tongo midipo kwa kini bopeto mbula soki beti awa juu wana mbule beti awa wileri awa zaki ya kutonda chak juu nzela ya lekaka yangoyo iza problema baka nivo ifende ba debushe baka nivo mbongo oyo balingi basombe la ba depute mituko wanezana mbongo kubongisa mboka na biso madam mbongo oyo bazo suwa mituka wana babongisa nanu mboka na biso banzela bandaku wazo ubuka na partu siko yo sombi ndaku na yo pembeni ya rivière Otongi après tata mokonzi ya ekolo aya sikwa ya kobuka abuka ndako tangu yo zo somba ngo pembeni ya rivière oyeba kite baka niveau nanu eza curé. La première des choses, il faut déboucher baka niveau eza curé eza musala tangu a lancer opération Kinbopeto eza kobongisa eza ndeko bino bartiviste na banzi ete bino bartiviste botala kape maamu te po bisika oyo moto akoteka pembeni ya kanivo amone ke kanivo eza wana ifati ya bag poubelle po ete soki asaleli basalite na ye abwaki na bag poubelle kaka be biso moko pe population toko sela basalite toko bwa kaka na kata kanivo siko bosenga na biso kozani to benga bakonzi ya mboka baya kolongola basalite biso toko bwa kaka na kata ba kanivo. Bon, ngana zo putuna mutuna. Tozo bimana yo libanda awa. Lakisanga poubelle publique eza wapi? Lakisanga poubelle publique o mutokogolia attend likasa abwaka na poubelle. Lakisanga poubelle publique. Na banzi na kala batiaka ba bag poubelle ya minene na ebite soki ezali kaka po ete ezalaka ba bag poubelle na ba arrêt de bus nyonso ezalaki. O lobi na kala batiaka. Mais ezate c'est que bango mokonde baza pour bazo kolinga kete bato abwaka makasa tandis que bato oyo bamona ka bato azalaka na banzela tango bango bazo mona bato wana baza na ba police bakotia balobi kete no place oyo eza nzela balongola bato wana tango bazo bazo kondima ke bato bavanda ka place wana ça veut dire que non bango bandimi makambo wana bazo ndima ke bache ba poubelle te bache bato na ba bonne condition te parce que c'est pour la sécurité des personnes il faut que o mona kete no place oyo eza place mabe soki olingi kotunga naza ko évoquer eloko moko. Bango baza batu oyo baza olinga kino nazo pe ce exemple to zana na kati ya wileri omoni eloko oyo le champion eza eloko ya ba jeune o bakosa ila me ba pesa ngo mutu moko privé asa ila kango po atolo bakabobele bo solo vérité vérité na kotanga mukomo mutu te na lobi na tindio ka kana la kisa okete le champion oyo ba pesa ngo na maboko ya mutu nazo uzonga lisusu na sima nazo ko lobela te parce que batu alobaka ngo mingi honorable Mike Mukebayi amema makambu ya vijana amema tina ndeko jantini ngobila kote wana bakendaka baluki ta place o bazo tongeza place na betala boy tala boy tala boy tango ba yeko kanga mwana mboka Mike Mukebayi bamemie na buluku bazongiseli makambu wana ndeko na biso deuli makambu azongisa makambu yo kama makambu ya mordo age ya nani ya vijana kufa pona nini balanda makambo orientation honorable Mike Mukebayi apesa ka bangote ezana mama moko soki tokitina seboyi azotunga na balabala tokitana mwana mboka honorable Mike Mukebayi tukenda na kisi mama place ozotunga na balabala talaboyi ba mema mokonzi ya mboka Jantini Ngobila le patron de la ville province de Kinshasa ba mema e place wana balakisai tango bakanyi mwana mboka Mike Mukebayi mama wana azongiseli azongi na kukonstruire place wana tokoloba nini bangode bazokuencourager makambo wana. Yo sana ba preuve que ba onde ba zwa ko encourager ba mabe. Mama tango yo nazo peso exemple ya Vijana. Yo pesing exemple nga naza bosenga lange zali yo ndi mama kambo za ko lo bake. Naza na ba preuve ba onde mutu ba pesa ka batu mitu makasi. Naza na ba preuve parce que tango yo mukozi ba za ko me mayo place ki nga ba parce que tala place o bazo sala boy. O lobi ke te OK na yo ki. Mais bakangi muto ya mema ki yo place wana ba moni ba construction ezongi lisusu ça veut dire quoi c'est que tu as donné la voile muto na sa la place wana c'est que ba corrompre ba pesi mbongo
Maloba ya ndeko wa Denis Mwamba lobi ete seke corruption isa ko continue. Bon wana isa maloba langa te sa maloba ya ndeko wa Denis Mwamba. Tous les propos tenis en engage que ndeko a Denis Mwamba ye moto ay koloba ke ba korompa ka bango. Toko mona na babalabala moto a kote ka pembeni ya prince pene pene ya prince moutou ke koki koleke touti moutou. Ndeko wa Denis ya lobi ete ba la poulousu ambo kanabiso. Il fallait bâtir la poulousu bi sika nyoso bi payo yo ba betise ko le kaka. Moko mona kaka bobele la poulousu wana ba mamana ba kote kaka ba kozwa mwa lo mais ba pesi la police atike ba mateka eza mabe to eza mala motuna eza na biso biyano eza ya ndeko Denis Mwamba oyo ke explication na pesi la police akotele mawana ba pekisi ba mama bateka na balabala kaka ba mama na ba kozwa malo mais ba pesi la police est-ce que bazo corrompre la police tote mais bazo corrompre tant ozo pesa mbongo eza na voix forfaitaire eza ki corrompre tant o batindio ke bengana mutuana mutuana a pesio ba bengana na lingala mbota likaso a PCO, au Tiki et Plaçoana, à Salinine. Et ça, corruption. Un mot de la fin pour cette émission. Bon, moi, ce que je vais dire, c'est que Ndeko Nabiso Vital Kamere a qui Ndeko répondre na le 11 à Samba. Ngai, et c'est mon ngai, ko salanga ki namon Ndeko Vital Kamere avant na boloko, a ibimbo mingi. Aibi mbongo mingi mnenye ninga yambaki mutuwa INC ayepe na ba preve na ye. Aye na ba preve na bango na yambi abi no mama Ndeko Vital Kamere ayibi te. Tala ba preve yangoyo. Yolo bibo senga la mineza bomo na esusu nakati ya prison makala. Deyo nenga zawana don se pesi na mbino te fesu ya le 11 bakate le pena sepe ba 10 ans. Le bakate la ta 10 ans ou 20 ans avant dakuna. Soki azalaki na ba preve Ndeko o ya INC alobi kete azana ba preve. Comment ça fait-il que Yemoko président ya UNC a manqué qui va preuve na Na otiko landa émission moko avec Pascal Mukuna Saliba Tunia lobite Vital Kamere akoki kozala na boloko te et sengeli ndende komoko azala na boloko Vital Kamere azala libanda ndeko wala ndia azala kacha boloko ndeko nani na landa ki wana na boke binyoso te mena yoki abiya za libanda batia bande ko musu na boloko bande kwango ba ili banda me ndeko wana soki ngana zoko loba ngana za ndeto lobi oza emission za polele polele na za ko loba ke alobi ke baka ngande ko kabila nani afun ah ezaki ndeko kabila pona landa ki na boke bite ah akanga baka ngande ko kabila nani ake ko porter ndeko kabila plainte bakangi ete c'est normal il faut les nazozo par ya ndeko kabila te yo yebi ndeko kabila kanganga yi akotsanga makala ngana yebi te to saki na yo te nazozo apprendre ngai nazozo apprendre yo na epoka ndeko kabila ba enleva biso bakanga biso makana kina na makala to sala bon na epoka ya ndeko kabila ngana ina na classe nazo tanga ah yango nazo kulobake mutu oyo akoki a réunir ba preuve na yebi biso to ko accompagner ye to ki na bozana ka pona accompagnement accompagner oui to zo zela mutu azala dossier judiciaire à mes mangos bakanga ndeko kabila to ko accompagner ye biso ce qu'on a biso pe gumona ndeko kabila a futa masumu o ya sali pona mboka oyo donc kundima e kozala pe sengo mingi mais ezala kaka nze mboté est-ce que ndeko Pascal Mukuna pasteur Pascal Mukuna ke ko porter ndeko kabila plainte baboy ko kanga ye mais ya zala ki ndeko kabila elongo ngana ebi makamuna bangote wana eza musala na ya ozoko sala mutuna mutazana vision na ye ngana ebi te mama na ngai Lelo na moni aza alubi aza mutu ya éveil patriotique. Ça n'engage que lui. Naibi aza pasteur, na sambe la peine à église na ye, mais je me retiens ya koloba n'importe quoi mais naibi ke ceux qui alingi bakanga ndeko kabila, il peut se porter garant biso to kobete ekozala esengo mingi pona Congo. To lubi ke ah pasteur avec mukuna ke ko porter ndeko kabila peine. Okomonda bakongole tina o bavanda kana se kuna. Bakobima to ke ko accompagner Ndeko Pascal Mukuna avec Pascal Mukuna qui nous porter ndeko kabila plainte. Matondo mingi ya Denis Mwamba to komi na suka ya émission na biso na pesi mbote na boss nanga Edgar Mokonzi mbote na bino banso bolanda ki émission oyo ngana bino to monani mbala na sima bonsoir chez vous. Vision news Edgar Mokonzi ayali biso basangwa kitoko Na Vision News Toko yeba makambo ya badongolo miso na bato malamu nani etele meli banani Na Vision News Bakolo bela wa biografia ba star nyoso ya mboka Congo Notre conseiliste Toko Longa Beze ya shida wa yo bopes
ça. Oh, et Fangoli Vision News de Tina Génération Future. Vision News. Oh, News. Vision News, abonnez-vous. Colonel Kassani, yeah. Balobi, Colonel Kassani. Colonel Kassani, www.visionnews.tv. Balobi, .com Nasuka. Fouzalaka. Visionnews.tv.com. Abonnez-vous, c'est Didier Lacoste qui parle, l'archi-chanteur. Balobi, Edgar Mokonzare Bina Bampagne Nyonso. Bella Nandi, ma chère Nandi. Balobi, Mikolo, défaté, Mokonzi. Kanga bango na image.